Shalom, shalom, bana ya Nzambe. Ezali ngai wabino mama Micheline Dimbu na ye lisusu na tina ya ko panza sango malamu. Alors nazoloba pona thème na biso ya lelo ezali et pourquoi mabala na biso ezali ko panzana. Basi mibali tozolobela lelo pona likambo ya mabala bisika bozali vraiment bopesa bambote bopepa loboko pona lokumu ya Nzambe. Esengeli tobondela na kombo na Yesu au nom de Jésus. Papa na ye kopesa yo lisusu un grand merci. Kolona nguya nani azali lokola yo, nani akokani na yo, nani akosala lokola yo Nzambe malamu. Yo zali mo santu ya basantu nyonso, ozali Nzambe oyo tikaka baweya yo te. Seigneur Jésus, tango nazali kolobela pona mabala Seigneur, eza na basi ebele bazali kolela, ezali pe na mibali ebele bazali kolela. Papa yoka mawa, bazalaki na basi bakeyi, bazali kozonga te. Bazalaki na mibali bakeyi, bazali kozonga te. Seigneur Jésus, tango mususu kolandeli okoya komona eloko moko ya pamba, ezangi tina mesalike mwasi akenda tika mobali pe mobali akenda tika mwasi. O Nzambe, yoka mawa pona biso Seigneur Jésus. Yawe yoka mawa pona biso. Tozaka na posa kolobaka Nzambe sala biso ngolu. Sala biso ngolu Seigneur Jésus. Yawe simba biso na mabala na biso. Bomba biso na mabala na biso Seigneur Jésus. Nzambe tika monguni akufa soni. Monguni awe azali kolinga libala te. Monguni azali kokota na mabala. Azali kopanza. Azali kodetuire. Azali kosala makambo ndenge na ndenge. Monguni alinko mona esika bato mibale balingani te. Alinko mona esika bato mibale bakangani te. Ye rôle na ye ezali kako ya kopanza kodetuire. Mais Nzambe toti elike epai na yo Seigneur Jésus. Toti elike epai na yo Seigneur Jésus. Tozana kati ya kobanga te. Po soki yo zali pona biso nani ya kozala contre biso. Azate ya kotika la pe kozala te. Ya mwana kolona telemili nguya nyonso ya mabe. Ko chasse be esprit nyonso. O ezali ko yako kota na mabala. O ezali ko yako détruire. O ezali ko yako panza. Nazali ko renverser be esprit wana nyonso au nom de Jésus. Nazali ko kweisa. Nazali ko bebisa. Nazali ko bouleverser. Zala molobeli nanga ya pokwa lelo. Tika kombo na yo etombama. Kombo na yo ezwa lokumu. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Vraiment bande konanga ndenge na uti ko lobana bino ya solo. Lelo vraiment ezali mokolo yo tozolobela penza pona mabala. Nini bande konanga o ezali kosala ke epanza mabala na biso. Et pourquoi mabala na biso ezali kopanza na lelo? Parce que tolingani te bandeko. Tolingani te. Lelo tozomona mobali na kati ya ndaku akomi lokola mwasi. Mwasi na kati ya ndaku akomi lokola mobali. Azwi place ya kimobali. Oh bandeko na ngai. Tofungola misu. Ezali malamu te. Tokoki kobika na ndenge wana te. Po soki totali bandeko na ngai. Na tango ya kala. Soki oyoki penza libala. C'est-à-dire eza penza libala ya solo. Eza penza libala ya solo. Lelo. Ekomi kosala pasi. Ekomi kopesa mawa. Komona mabala ndenge ezali kopanzana. Komona mabala ndenge ezali kopanzana. Mwasi azali kolela mobali akei. Mobali azali kolela mwasi akei. Bandeko na ngai. Tosala nini? Metotia kaka miso na biso na ngomba. Epai na Nzambe. Ezana bandeko ebele batuna kingai. Balobi mama Micheline tosala nini po mabala. Tovanda kimia na mabala na biso. Na répondaki bango. Ezali eloko ya moke. C'est-à-dire. Mwasi tosa mobali na yo. Pe mobali tosa mwasi na yo.
nde kosala ke tokoma tina terminus ya nzambe nde nzambe ye moko akoyeba kokabola biso. Mais lelo tozokoma so na terminus te, lelo tozokita na nzela, tozokoma so na terminus te. Yango wana bandeko na ngai tofungola miso. Ezali hasard te komona ndenge mabala ezali kopanzana. Na yango tozokende kotanga mukanda na nzambe. Koyoka ndenge mukanda na nzambe ezali kolobela biso. Na mukanda na biso ya Proverbe. Je lis la parole de Dieu au nom de Jésus. Proverbe 31, versets 10 à 12. Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a bien plus de valeur que le perle. Le cœur de son mari a confiance en elle, et les produits ne lui feront pas défaut. Elle lui fait du bien et non du mal, tous les jours de sa vie. Amen. Botala, awa mukanda nzambe zoloba na biso. Qui peut trouver une femme vertueuse? Ndeko nanga mobali nalingi koloba yo oyo zwi mwasi. Yo oyo zwi mwasi. Aleki kutu mayaka ya kitoko na talo. Mwasi ya malonga nani akoki kozwa ye? Aleki kutu mayaka kitoko na talo. Ndeko nanga mobali yo oyo zwi chance wana ya kozwa mwasi. Yeba ke mwasi wana azali bonheur pona yo papa. Azali bonheur pona yo. Tango yo vivaki na vie ya célibataire, ozalaki yo moko, ezalaki pasi mingi. Mais lelo nzamba sali yo grâce. Apesi yo mwasi. Parce que Bible ezoloba na biso, mwasi akotika baboti, akokende pa mobali, pe mobali akotika baboti akokende pa mwasi na ye, bakosala foyer na bango, pe bakokoma bomoko. Ozwi bonheur papa. Yeba na kobatela bonheur wana oyo zwi. Yeba na kobatela yango. Linga mwasi na yo malamu. Botala bandeko na ngai. Na 11 balobi. Mobali na ye atiaka motema epai na ye. Mobali na ye atiaka motema, c'est-à-dire atiaka motema epai ya mwasi na ye. Azamisaka kozwa kutu bomengo te. Lelo na kati ya ndako mwasi nde moto ayebaka lelo tokolia nini, lobi tokolia nini, lelo bana nanga bakolata nini. Mwasi moto ayebaka makambo wana. C'est-à-dire mwasi azana bomengo moko boye kati na ye. Mwasi ya mayele asana bomengo moko boye kati na ye. Akoyeba ko bomba ndaku na ye, akoyeba ko batela ndaku na ye. Bana na yeba kokufa nzala te, mobali na yeba kokufa nzala te. Parce que ya zanga ka bomengo te. Soki tozolobela bomengo, c'est-à-dire ezali bomengo ya mbongo te. Mais ezali bizaleli ya mwasi, lolenge ya mwasi, ezopesa lokumu na ndaku, ezopesa lokumu epai ya nzambe, ezosala ke na ndaku bazanga eloko akolia te, bazanga pe ya komela te. Bomengo nde yango wana. Mobali awa lobi na 12. Alobi mwasi yango asepelisaka ye, ayokisaka ye kutu pasi te. Ayokisaka ye pasi te na bomo ina ye mobimba. Donc vie ya mobali wana eza kimia. Vie ya mobali wana eza calme. Parce que mobali wana
azwa mwasi moko ya malamu, mwasi moko oya kimia, mwasi moko oya lukelaka na yeye ba problème te. C'est-à-dire mwasi wana ayokisaka na ye mobali pasi te. Bomoi ya mobali wana mobimba, donc mobali wana aza ko vivre na esengo, aza ko vivre na ko sepela, parce que azwa mwasi moko ya malamu. Nde yango ba yekoloba, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Tutangi na mokanda na biso ya Ephésiens 5 versets 22 à 25. Je lis la parole de Dieu au nom de Jésus. Ephésiens 5 versets 22 à 25. Marie, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Amen. Bana Nzambe, to bandi na 22 pour to comprendre yango malamu. Awa na 22 bazo yebisa biso. Basi botosaka mibali na bino ndenge botosaka Christ. Basi nazo yebisa bino bande konanga ya basi, soki oza kotosa Nzambe, mobali na yo na ndako oza kotosa yete, na lingi na yebisa yo ndeko nanga mwasi ozo sala na pamba, ozo sala na pamba. Balobi tosa mobali na yo ndenge otosaka Christ. Nzambo yo sambelaka tango yo lobaka ke na uti musala a na kei prière. Tango mususu kei prière ozosonga na ndako na yo retard. Pourquoi? Parce que olingi Christ. Yango okei kokumisa ye. Alors siko tango za kozonga na ndako na yo, esengeli olinga pe mobali na yo oyo tikaki na ndako po ye kokuta. Esengeli olinga ye pe ndengo zali kolinga église. Mais tango yo so négliger mobali na yo, et Christ pe oko négliger ye pe kaka. Bande ko na ngai bozala na esengo. Libala ezali eloko ya motuya, ezali eloko ba négliger kate, parce que ezali eloko yo wuti epai na Nzambe. Nde Nzambe azosala kaka ngisa bato mibale. Alors bazolo bana biso lisusu basi basengeli kotosa mibali na bango na makambo nyonso ndenge Christe, ndenge Ecclesia etosaka Christ. Bandeko na ngai tozomona awa mobali azali mokonzi ya mwasi na ye. Mobali azali mokonzi ya mwasi na ye. Voilà yango na lingi koloba. Papa yo zali mokonzi ya mwasi na kati ya ndako. C'est vrai. Poto eko sa biso te. Atata muto zalaki na bafriki bapanga baboti biso. Chef ya mokonzi ya ndako ezali papa. Esikoyo lelo tokomi awa na poto, lokola yo papa oza mokonzi ya ndako, ukamati mapeka otie likolo. Okomi komona mwasi na yo eloko pamba. Okomi ko négliger mwasi na yo. Okomi kotia mwasi na yo mal à l'aise. Ozola kisaba dictature ya makasi na kati ya ndako. Pona nini po yo za mobali? Po balobi yo za mokonzi ya mwasi. Eza na mo ya solo. Mais papa kitisa mwa moke, longola mwa ki dictateur na yo. Lelo yango tozomona pa mibali mosusu lokola ba bengi azali mokonzi na ndako, mwasi akomi lokola papier. Mwasi pona mobali azomona ke mwasi azana droit ko sala eloko moko te na ndako. Mwasi azana droit ya koloba eloko moko te na ndako. Surtout soki ya mobali yango azali mayele koleka mwasi, donc azomona mwasi penza papier.
makambo nyonso azomona kaka ye. Mwasi asimba telefone aza kosolola ye akende kobotola telefone asisila mwasi lisolo apesila mwasi réponse. Eza malamu te bandeko nanga mibali bozolanda ngai. Faut-il pe mwasi espace tango azosala pe mwa likambo na ye na ndako asisa pe likambo na ye moko. Kokomisa kaka mwasi lokola mwana mukete yo salelaka ye nyonso osiselaka ye meme malobati na telefone opeselaka ye ba eza normalité. Est-ce que soko ezali yo ndeko nanga mobali okondima soki yo ozosolola mwasi na yo ya botola yo telefone asisela yo masolo okolingango? Mobali na kati ndako mitia na place ya kimobali, mwasi pe amitia na place na ye ya kimwasi. Komona mwasi eloko pamba te. Balobi Bible ezoloba na biso mwasi azali moumbwa libala te, mobali pa azali moumbwa libala te. C'est-à-dire il faut ko yoka na malamu. Faut ko yoka na malamu. Komona kaka te yo mobali yo kaka na kati ya ndako. Oyebi papa na ningi na lobeloko moko oyo na monaka oyo ezoko leka na bandako na biso lelo. Omoni mwasi akoki kozala aza na ye bien. Tango bolingana ki mwasi aza bien, mwasi azo respecte yo, mwasi azo tosa yo. Mais lokola yo ye oza dictateur o memeli ye na ndenge ya ki dictateur na yo. Yoko kanza mwasi azomona yote parce que mona ka mwasi wana déjà zoba. Yoko kanza mwasi wana azomona yote nzoka mwasi azolandelo malembe. Tala yango bien. Tala yango bien. Okoya ko mona ka mwasi pa abana ko respecter autant ya kilibala mwasi azo respecter o lisute. Mwasi azo respecter o lisute. Olobi boy mwasi apesi yo réponse. Olobi boy mwasi alobi na yi mwasi pa à répondre yo. Or liboso mwasi abana koloba te. Alors ndeko nanga mobali bandeko nanga mobali na yingo yebisa bino. Boyeba ke biso basi to zape moi compliqué. Tango nga nazolandila yo malembe yo zo nyokolanga. Soki kana comprendre yo oyo zo salanga. Okomona kaka mwasi asali nini a changer. Tango mwasi ako changer pona koluka ko zongisa yende ngazala ki papa okokasute. Okokasute. Wana de wane kokoma mwasi wana za mabe mwasi wana mabe nzoka mabe uti pa na yo moko. Oyeba kitendenge nini ya kozala na mwasi wana na kati ya ndako. Ya mwana bandeko nanga mibali bosala mwa moke attention. Pote mabala na biso evanda parce que ndenge mabala ezo panzana eza malamu te na miso nzambe. Eza malamu te. Ataku tutokoloba démon, c'est vrai, démon azali. Démon azali o pas azali penza munguni ya vraiment munguni ya penza ya libala. Démon lingi libala te, démon lingi batomi bale bakangana te ba yokana. Démon rôle na ye azoyaka ko panza bato balingani. Bato bavandi kimia bato bavandi malamu ya azoyaka ko panza. Mais totika ba porte vide te. Ba papa ba maman, totika ba porte vide te. Totika ba porte vide te. Potango biso totika ba porte vide tango wana nde ya za koya ko sasa. Azoko ya ko tia ba semence na ye ya mabe. Pona nini pokaka akabola batu oyo balingani. Na 24 bazolo bana biso. Basi basengeli batosa mibali na bango na makambo nyonso ndenge ecclesia etosaka Christ. Bande konanga basi nazolo bape pona biso basi. Mobali pe azali oyo banyoko la kate. Mobali pe azali oyo faut pesa ye valeur na kati ya ndako. Po ye azali pe mokonzi na kati ya ndako. Po sa mobali pe na kati ya ndako mwasi atoza na bomengo, atoza na mbongo, atoza ndenge nini oza pamba. Parce que age oyo oza nango esengeli ovanda na mobali. Esengeli ovanda na kati ya ndako ya mobali. Yo zo vanda yo moko. Yo zo tala bomengo na yo. Me yebango ndeko nanga mwasi mokolo moko okozalaka na posa ya mbongo pe ya mobali. Po mbongo ya mobali zakaya na elengi moko boye.
okozala no na mbongo mais okozalaka na posa ya mbongo ya mobali euta na poche na ye ma sœur okozalaka na posa mbongo wana alors kotala mbongo te kotala bomengo te ona zana nga na mbongo ata na vandi na nga moko problème eza te basalaki mwasi efo abala basalaki pe mobali efo abala mwasi atika bapara na ye mobali atika bapara na ye basanga na bakoma eloko moko basala foyer na bango. Comment yo mwasi okolinga ozala o vivre célibataire o vivre comme célibataire? Alors soki nzamba pambola yo apesa yo mobali na kati ya ndako zala na respect na mobali wana. Zala na respect na mobali wana. Linga mobali wana na makambo nyonso. Ndenge yo linga ka église. Ndenge po lingila mobali na yo. Ndenge po lingila mobali na yo. Talo uti musala yo wana na ke église opemite. Metango koyana ndaku yona mobali bozo yoka na te. Est-ce que mukolo yokolo bana mobali tokende ko sambela mobali no akolinga? Akolinga te. Pourquoi? Parce que azomona comportement na yo na ndaku eza nanu bizarre. Mais ndenge nini yokolonga ye po bokende ko sambela? Eko simba te. Oh, pomo olonga mobali na yo oyambisa ye Yesu lokola mobateli pe mobikisi esengeli comportement na no mwasi ezala malamu na kati ya ndako. Ndoko yeba pe kolonga mwasi na yo. Okoyeba kolonga pe mobali na yo po akende église. Tango bozoko kende église nzela moko na bana na bino esengo nde yango wana. Nde yango esala ka diable po ya komeka bino ekozala pasi parce que boza uni, boza bomoko. Mais soki wana na nzela na ye wana na nzela na ye. Moko akeye église, moko akeye soki disco. Akeye soki café. Tango boko ya yo mwasi okende kozwa moto na yo na église, ale papa nzoka na café akendaki mwa demo moko alandaki ye, aye akoti na ye na ndako elongo. Mabe ezokota na ndako. Bozo comprendre te zo uta wapi. Parce que boza bomoko te boza unité. Linga mobali na yo, mwasi yeba ko servir mobali na yo. Lelo tozo mona na kati ya bandako. Na tango akala to yebi bambala ba mama na biso bakendaki. Mama zo uta zando. Azo ya kolemba. Mais afwa kota na cuisine lamba biloko a servir papa. Ata lembi. Efwa kota na cuisine lamba biloko a servir papa. Mais lelo biso awa. Mobali ya wuti musala ye moko. Aye akoti na cuisine. Azwi biloko alambi fufu atie na mesa li asisi a débarrasser longoli basani atie na cuisine. Ta mususu akeko sukula basani. Boka ni sepa ito wuti. Est-ce que ba papa na biso bakota ki na cuisine basukula ki basani, balamba ki bafufu? Est-ce que ba papa na biso balongola ki basani na mesa baketia na cuisine? Tokoki kolanda ka bizaleli otokuti awate. C'est vrai balobi ke soko ke na ndako na mboka bato kuti ba obi na lokolo moko bino pe bobi na lokolo moko. Mais eza nyonso te tokoki kolanda. Eza biloko musu tokoki kolanda te ndenge to ya na bamboka oyo. Biloko musu foto sa ila pe bakutimi na biso. C'est vrai que coutume nyo surtout ezali malamu te mais zana biloko mususu ezali pe malamu. Alors to bungisi lolenge na biso. S'il te plaît ba maman, s'il te plaît ba maman. Boka ni sate ke mobali akoyi ko salisa mwasi te. Oui, mobali akoyi salisa mwasi. Mais zana temps oyo mobali akoyi ko salisa mwasi. Ekoko sala mwasi oza maladi. Ekoko sala mwasi oza na misale belé na ndako yo moko. Ekoko sala pe mwasi ozate na ndako. Mobali pa ko simba asungi pe mwasi. Mais eloko ya motuya, mama kota na cuisine lamba biloko servi papa. Papa uti musala ye akuti biloko na mesa allié. Ta musu na bana na bino, otie biloko na mesa bozo li elongo. C'est parce que ezali droit na yo. Po débarrasser, papa zuita ya repos. Apemi. Totika ko sala biloko tozo sala. Ezo sepelisa nzambe te. Voilà yango na lobaki komona mwasi le mobali lelo akomi mwasi na kati ya ndako, mwasi akomi mobali. Azui place ya ki mobali. Eza malamu te. Nde awa boyoka bande ko na ngai. Na 25 yango bazolo bana biso. Bino pe mibali bolinga basi na bino. Ndenge Kriste alingaka ecclesia. Apesa ki bomoi na yepo na yango. Mibali mobali linga penza mwasi na yo. Linga penza mwasi na yo na motema moko.
tika ko nyokola mwasi yo oyo nyokola ka mwasi. Yo oyo mona ka mwasi eloko pamba. Mwasi azali eloko pamba te. Mwasi azali o basakanaka na ye te. Mwasi azali moto ya motuya. Tala kaka na kati église. Ndeko na ngai ya mobali, yo ozolanda ngai. Soki na kati église, basi bazate. Eloko moko eko marcher na église ezate. Eloko eko marcher na église ezate. Pour moi si rôle na yezali, akuti salite na église akombi. Ake na moi cher akuti moi poussière apangusi. Moi si rôle na ye na kati église, ba mama to sala boye. Moi si afunguli moi songa liputa. Afungoli moi chakos. Mais bino ba papa, bozalaka na moi retard. Bozalaka na moi retard. Pona ko sala makamu na kati église. Mais moto atele makamu ta liboso ezali mwasi. Bongo soki yo mobali ozomona mwasi eloko pamba na kokamwa. Mwasi azali eloko motuya, azali eloko osaka na yete. Balobi linga mwasi na yo. Ndenge Kriste alingaka église. Mama na yepa ina yo. Tangu yozo linga église. Tangu yozo sala misala na kati église. Bongisa pe na ndako na yo. Ozui peta. Obongisi ndako na yo kitoko. Oyebi mobali no ndenga lingelaka. Obongisi chambre na yo. Ozui basapato mobali oyebi place ezalaka. Ozui bilamba mobali o classé mi oyebi place ozalaka. E oyebi place ezalaka. Mbeto na yo oza ko bongisa. Mama, nazo yebisa yo. Ata mobali na yo amoni basi yo baza ko ngalaka na balabala. Akomona bango ka lokola baninga ne mibali. Je te jure ma sœur. Akomona bango ka lokola baninga ne mibali. Akomona bango ka lokola baninga ne mibali. Parce que ozo salele makambo malamu na ndako. Siko yo na ndako na ndako bongisa kate. Ale na église ndio ozo kende ko bongisa. Nzambe azo monote. Ozo sala na pamba ma sœur. Ozo sala na pamba yo oyo zo landanga. Soki ozana bizaleli wane sengeli otiko changer bomoi na yo. Changer bomoi na yo. Tongo etani yo wana église ba veiller makambo belebele. Mais na ndako na yo zo kokobongisa te. Ozo sala na pamba. Mwasi ya malunga asala kananu na ndako na ye. Abongisa kananu na ndako na ye. Akobongisa bana na ye pe akobongisa makambo mobali na ye. Ndoko yeba kokene église ne wana komona ke Christ pas zo sepela na yo. Tala lelo mwali kamumuke na kati ya ndako eke na mboka. Est-ce que famille mobali wana ko lingwa takuti baba na ye ko linga yo banda usala bango malamu. Lero wana bakotala subola mo yo banda usala bango te. Bakomi bangunia na bayi bakomi ko yina yo. Ozolambisa ndeko na bango semul. Yo vandi okangi makolo ndeko na bango azolamba semul aya tieli yo na mesa yo mwasolia. Est-ce que na bamboka na biso esalamaki ata to yeko kuta ba réalité mosusu awa me photo mi batela to kolanda ba réalité wana nyonso te. Ba réalité wana voilà yango ezoboma biso, yango ezobebisa mabala na biso. Yango ezobebisa mabala na biso. Oh biso to ba réalité biso to yeko kuta na Europe, yango ezobebisa mabala na biso. Bande ko nanga basi to sala mo attention. Tozo bebisa mabala na biso biso moko. Misusu peto kokolo bandoki mais oui ndoki azali po alingaka mabala te. Mais ba porte mususu biso moko tozo komi fungo ilango. Eloko mususu ezali mbongo ya bana. Mais bande ko nangai. Bino bande ko nanga mibali bande ko nanga basi obozolanda mbongo ya mbongo wana to yokaka wana o mbongo ya bana mbongo ya famille. Eza mbongo ya famille. Mbongo wana po esunga biso na kati ya ndako. Eza ni mbongo ya mobali, eza ni mbongo ya mwasi. Mezali nde po esunga biso na kati ya ndako. Melelo ekoma mbongo, mobali mutazwaka mbongo. Mwasi amonaka mbongo te. Mobali akozwa mbongo akangisi mbongo ye wana kuna na Afrique. Akokoma kuna na Afrique, ta musu babongisi makambo bien na mwasi. Mema mwa biloko yo kende koteka soko ye sala biso mwa bien. Mobali tango akozwa na mbongo abana na mbongo mwasi apesa ki ye na biloko ake tango akoma kuna ake kozongela basi yo yakala. Ake kozongela basi yo yakala batukininga babenga bango bongo batukininga ake kozongela basi wana yakala. Bango pe ba sekite basi ya mboka kuna. Ba sekite bako mienza yo bien ba mienzo ba sisi yo mbongo nyonso.
ozozonga awa na chemise moko na pantalon ozozonga na mona sachet basisi yo mbongo nyonso siko yebisa ngai nde kwa mobali tangu yo ozozonga na ndako mwasi ausepela na yo te le wana yango ekokoma bagere alo bagere wana siko soki bino botaleli nzambe te yango wana siko ekosala ke epanza libala a cause ya mbongo ya bana tangu mosusu mobali akomi maladi a cause ya mwasi alobi ke na lingi yo lisusu te soko landeli yango mbongo ya bana tangu mosusu mobali akomi maladi mwasi akomi maladi tango kolandela yango a cause ya mbongo ya bana bandeko na ngai eske na bafriki toutaki toyebaki mbongo ya bana toyebaki mbongo ya bana te siko pourquoi lelo mbongo ya bana yango wana ezoko ya kobomaka mabala mbongo ya bana yango ezoko ya kotiaka ba trouble mais boyeba ke ba porte mosusu bino moko bato bazofungula mo biso moko bato tofungulaka ba porte mosusu pona kokotisa diable bandeko na ngai tokei na mokanda na biso ya Proverbe 31 verset 26 à 30 bazolo bana biso esengeli mwasi abimisaka maloba ya mayele mwasi ayebaka kopesa batoli ya malamu siko yo mwasi oyebi kopesa mobali no toli ya malamu te opesaka mobali no toli ya malamu te yo musala no kopesa ka mobali batoli ya mabe me ndeko na nga mwasi soko za na bizali wana tika po kaka mobali wana yo pesaka bizaleli ya mabe makambo mabe mokola kobalukila yo okokamwa okokamwa mokola kobalukila yo omoni kingandi wana ya kolobisa kesu te omoni kingandi wana esala yebo omoni kobenge kutu te omoni kingandi wana yo musala no ka kopesa mobali makambo mabe mwasi o babengi femme chrétienne fozala na makanisi ya malamu fozala na maloba mayele fozala na ba conseil ya malamu ya kopesa bana no na kati ya ndako ya kopesa mobali na yo eza malamu te mwasi opesaka mobali makambo ya mabe ozokanga mobali banzela ti ozokanga mobali banzela ozokanga banzela na ye esika oyo mobali na yo alingai kozwa mwa lipamboli moko boye yo ozokanga ozokoetufe ozotia bakale ozokanga makambo ya mobali eza malamu te mwasi teyaka mobali na yo makambo ya malamu lakisaka mobali no makambo ya malamu tika kolobela mobali no makambo ya mabe tika kokotisa ye na bizaleli ya mabe ndenge moko tangu yo deja ozopesa mobali bizaleli ya mabe bongo bana no na kati ya ndako okobebisa pe bana na bizaleli na yo okopesa pe bana na yo na kati ya ndako bizaleli ya mabe parce que ezali rôle na yo deja oyo salaka zala na conseil ya malamu na mobali na yo zala na conseil ya malamu na ndako na bana na yo zala na conseil ya malamu na église place ozokende zala na conseil ya malamu meme na ba voisin na yo wana nde ezali makambo mwasi ya malunga asalaka atalaka nyonso elekaka na ndako na ye atalaka nyonso mwasi ya malunga atalaka nyonso oyo elekaka na ndako na ye bazoloba na 27 atalaka nyonso oyo elekaka na ndako na ye ayebi ke no lelo bana nanga fo balia boye lelo mobali nanga fo alia boye lelo foto sala boye lelo foto zongisa boye aza kutu na tawana te ya kotalaka makambo ya bato ya libanda mwasi ya malunga azoluka ndako na ye ezala toujours na makambo ya malamu na makambo ya malamu wana yango ezosepelisa mobali na ye epe yango ezotinda mobali na ye continue kolinga ye atalaka kutu makambo ya libanda te akotaka kutu makambo ya bavi ya batu te alobaka kutu mabe ya batu te c'est vrai lelo tozo vivre comme il passe ato lobi to lobaki ato sali to salaki mais c'est vrai eza peut-être na ba oyo bazo sala ya mabe bazali mais awa bazolobela biso na tina ya mwasi oyo ya malamu rôle na ye ezali nini mwasi ya malamu rôle na ye ezali kosala malamu kopesa toli ya malamu alors yango ekosala ke opesa pe toli ya malamu mpona église na yo ndeko na nga ya mwasi bandeko na nga basi nazoyoka mawa pe nayokaka mawa
Oyebi eloko mosusu ezosala biso pasi. Tozotala kitoko na biso. Oh, awa na mokanda na biso ya proverbe bazoloba na biso na 30. Elongi ekosaka, kitoko esilaka. Mama, ndeko nanga mwasi. Elongi ekosaka, kitoko esilaka. Tango mosusu yo talaka kitoko na yo. Ah, naza kitoko. Ah, mobali nanga koboya ngai te. Ah, naza kitoko, naza boye. Ata na bomi nanga libala problème ezate mobali mosusu akolinganga. Mama, yo kanisi soko bomi libala. Okay. Yeba ke mobali wa kolinga yo akokoka na sute na mobali yo zalaki na ye. Akokoka na lisusu te esimbaka te. Esimbaka te. Okoya komona kake ah mobali nangwa liboso adekaki na ye bien malgré toi zalaki na mwa makamu na ye mais en tout cas lekaki na ye. Ah bazolo bana biso. Kitoko esilaka. Kitoko esilaka. Mais mwasi oyo atosaka Christ ye wana nde bakoki kokumisa. Ngai kutu ndenge nazoloba boye nazoteya sango malamu boye. Ngai naza kitoko te. Nakotala pe ndenge naza te. Nakokumisa pe oyo nga naza te. Po soki natalaka kitoko na ngai tango mosusu lelo ndenge naza na libala te. Soki natalaka kitoko na nga nde lelo nga naza na libala te. Mais lokola naza na ngai kitoko te, Nzambe asali ngai grâce quand même na fandi kaka na mabe na ngai o ndenge nazali. Bandeko na ngai kitoko elobi eloko te na libala. Eza na bato mosusu bandeko na yebisa bino bandeko na nga basi. Okomona mwasi mabe. Mais tango mosusu ozokomi tuna, mais mobali wana ya kitoko ndenge ni akelinga mobali. Otomona kangoti nakosi te na oloba vrai. Bozolanda ngai. Mobali moko kitoko akekozwa mwasi moko soki ya ndenge nini. Mais tozotuna est-ce que ndenge nini mobali akenda kolinga mwasi ya boye? Ou bien ndenge nini mwasi ya boye akenda kolinga mobali ya boye? Mais eza libala eza makambo ya Nzambe. Eza makambo ya kitoko te. Sala nde makambo ya malamu na bomoi na yo po Kriste asepela. Mais nalingi koloba na bino vrai mwasi. Toza basi. Yazali mobali pona biso. Oyo babengi mobali ya libala. Mobali ya libala c'est Jésus-Christ de Nazareth. Oya yende kobala biso. Alors pour mobali wana libala asepela na yo mwasi esengeli ozala oyo ya kosala ka makambo ya malamu po olonga libala na yo epa ya Christ. Kotala kitoko te. Kitoko esilaka nango pe ekosaka. Ekomemo nulle part. Tango yo zotala kitoko no talaka pe bambula ti. Talaka pe bambula na yo. Ndoko ya komona ke toza penza ba pèlerin ya solo. C'est mieux que ton dit maba kumisa yo mwasi na oyo zo sala pona Nzambe. Mais non ke pona kitoko na yo normal. Kitoko tala iza mabele. Salela tana yo. Bongisa libala na yo na Jésus-Christ de Nazareth. Mais bongisa libala na yo na ndako na yo. Na mobali na yo na bana na yo. Yangwana eloko Christ azana ngopusa. Toza basi. Tango tozomona Jésus-Christ de Nazareth elongona ba disciple na ye. Bible ezoloba na biso tomonaki banani oyo babandaki kosala mpona Jésus-Christ ezalaki basi Marie Mandala ba Suzanne bango nde bato bazalaki kosala bazalaki kolamba biloko mpona Jésus-Christ elongo na badisciple na ye. Loboko na biso oyo biso basi loboko na biso oyo eza na misala ebele eza na makambo ebele loboko oyo tondi bakake biso basi toza pona Christ pas ali pona biso totika makambo pamba oyo ezosala ke mabala ekufa toboya mabala toboma mabala pona mbongo bana tobo obomino libalo lembino libalo lobi na moni siko vina nga malamu esengeli na kota na sala kindumba na malamu naka ekota na nga na vitrine na bandosala na nga kindumba. Est-ce que ndekwa mwasi oyebi ke soki yo koko bikisa mobali na yo? Pe yo ndekwa mobali oyebi ke soki yo koko bikisa mwasi na yo? Oui. Mwasi akobikisa mobali na ye, mobali pa kobikisa mwasi na ye. Eza ndenge wana.
Mais pour bikisa mobali na yo, faut linga ye, faut zana bolingo na ye. So zana bolingo na ye to ko bikisa ye te. Pour bikisa mwasi na yo, faut linga ye. So zana bolingo na ye te, okozwa tata ya ko bondela te. Okozwa tata ya ko lobela ta liloba moko te. Oko prophétiser ta ba bonne chose pour na mobali na yo. Oko prophétiser ta ba bonne chose pour na mwasi na yo. Parce que olingi ete. Olingi ete. Bande konanga ya basi, vi o tozo mene lelo, eza malamu te. Ba vi o ya koboma libala, eza malamu te. Nde kwa mwasi place ozali, yo oyo kolanda ngai, po ozolanda ngai, ozo yoka ngai. Sokoza na kati ya domaine wana, luka elongi ya nzambe. Luka elongi ya nzambe. Asala bino grâce, eloko kanga na kokolo banzamba asala bino grâce. O renouveler libala na yo, zongela libala na yo. Zongela libala na yo. Kovanda ndengu wana te. Zongela libala na yo. Mama yo kanisa bomi libala. Mobali mususu akoya ye kolinga yo. Yo kanisa ye kolingwa yende kolinga bana na yo. Ayende kolinga bana na yo sutuki bokomi bambanda na okomi mbanda na mwana na kati ya ndako. Soki tosi tokoli tosalela ba agi na biso. Même pas kokola, atozana notre jeune. Soko tina ndako libala. Okomi déjà na bangajima mususu. Okoli, c'est-à-dire okoli. Okomi déjà maman. Kolingate osala makambo ya buzoba. Tika nzamba pambola bino. Vraiment un message oyo. Voilà bande konangai oyo nazalaki nango ya ngwana. Ezala mibali, ezala basi vraiment soki tozana mato ya koyoka, toyoka. So to wana motema kobomba, to bomba. Pote mabala na biso ezala malamu. To bondeli na kombo na Yesu. Père de gloire, papa na pesi lisusu un grand merci. Nzambe oyoki oyo nasili koloba yawe kai mosali na yo. Pona tina na mabala ndenge zali kopanzana. Kimia ezangi na kati ya mabala. Me nzambe nga na yebi kimia ya solo ezali yo. Yoka kozali moto akokoka pona kopesa kimia na kati ya mabala na biso. Nzambe na bomo ilekana kosunga moko na moko Seigneur oyo azali kolela na tango na tina libale kufi. Lekana kosunga ezala mobali ezala mwasi. Atikali ye moko azomona ndenga salate. Atikali ye moko azali komona esika kende te. O nzambe na bomo yoka mawa. Seigneur restaurer mabala na biso papa. Restaurer mabala na biso Seigneur ozongsango na bomo. Ya wankadre biso lisusu please Seigneur Jésus na kati ya mabala tozali Seigneur Jésus. Pesa biso lisusu mayele akokoka Seigneur Jésus. Pesa biso lisusu sagesse ndenge ni to kovanda na mibali na biso ndenge ni to kovanda na basi na biso. Seigneur to yeko